o Lofuna pambe Akalolendo pamba o Elamba nalati eza mabele Pantalo yo olati eza mabele o Basi tokowela baza mabele e Mibali tokobundela baza mabele Towela nini o Ngai nawela nini o Na mokili ya bato ya nzawe Ngai nawela nini o mama Na mokili ya bato ya nzambe Mituka tozosombe ah, bandako tokotongama mm, basi tokowele ah, bilamba tokobundela o oh. ah, mbongo tokowele ah, lokumu tokowela ngo olo nawela nini o oh. Lopango nazalaki kotyela lolendo nzoka mokolo ya liwa na ngai bakokunda nga nango te bakokunda nga obele na sandukwe lolendo ya nini ye ngai nasala lolendo nini nasala bozwi oyo nasala ngo bamituka bilamba mapango nyonso nyonso eh. lolendo yango ya nini eh. naboma moninga na nga mpo nazwa bomengo Lofuna pamba lolendo pamba lolendo pamba nawela nini o Joyce tika na oye tika ye ko eh. Yo lelo ozalaka kotima mwa ya kutu boso okufi te Tika ko tika. Yazwa elamba na yaka zwa yaka zwa. Tika ko. Meme meme i meme pardon meme kosala boye te leki na pardon. Eh tsanga na zongisa. Ndoki mutamisa mabe. Yo pene oza satana yo pene oza ndoki. Yo mokolo koki koki pardon tika ye. Kuna ndoki. Balingi a comprendre kozala ozala na etoile un jour oza mutu munene yesu oyo ndenge abebisa vie na ye ezanga suka Yo nde- wana tino oza moyibi to oza fazel Eh, yo wana soni, tino oza identité bula na nga. babengana na libala Eh, soni. babengana Yo, poli yo, mwana moke koma. babengana na poli Mpona epoli makasi. kufa na yo soki okufa ndoki soki bozala na mposa bokomisa mwasi na bino ya butu bokoka tata mama aboti bino Anesthésie yo oza leki na nga donc nga mpena natikeli yo libeli bolamu na yo eza bolamu na biso me ngai ka nayeba yo na ya matembele boza na problème Eh, eh, yaya wana makambo nini otunanga Eh, wana eza ka vie ka tovandaka ne bien yaya wana makambo nini otunanga bon tosali boye omoni nga na mokolo mwa bageste mike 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 so mwa mobali azwi apa mwana mwasi nga nayebaka yango hmm. neti na pamba tembele sikoyo naoloba na yo leki na biso leki na nga zeno pesa papa zeno te zeno fils oyo mwana ayaka alingi yo aba ayaka na prince kabeya na chino voile bauta wambo baya awa balobi na ngai napesa bango yo leki na ngai obala na zeno ngai nalobi mwana na biso aza mwana moke akokolinga mibali te kolandaka nzoto oyo te komona te na nzoto minene lokola mokolo oza mwana moke olanda nde nzoto ya mama ndenge oza wana soki omona ata papa matendelo azomekameka yo azomeka boya koza mwana moke oyoki ngai ya dore eloko eza yango te Vieux wana kutu eh, atungisaka nga touche o oh, boye boye alobaka na ngai kutu eloko te ozokende oyo kuna nakendaka yo mo oyebi kasi misala lamba Esili na Telema nga fanda kuna. Misala kaka eh? Salaka misala ya pamba, misala mais soki okende kuna biloko okolata yango te. Zwa maputa mama kuta tika maputa banda toya mike ya kokufa maputa atikela biso. Eh, bongo esali na oyo. Te ntango okenda kosala mwa misala. Nabi, eh. ezalaka mingi. Oyo ya Luanda balataka. Adoré. Nazomona clair te na tonton Matelo. Comme si asani papa. Omoni ekoleli ya ya doro omoni. Osisango. Nazoloba oza petite ya nakolinga te baje moko boye bien te esala bien esala pena malamu te po aza na mwasi nakendaka mobembo esala pena bien te to lupango moko si tomesana. Nzambe na ngai ya tufo ya solo vraiment yo oza moto kokokanisela nga mabe na papa matembele oyo. Ndenge namonelaka. Ii, olobi mabe ya yo, olobi mabe, opesi nga mpasi ya yo, opesi nga Pasi te. Lipasa bazola kutu aya awa kamaradi na yo mpo na respect ya na nga nalobi te, yo oza kamaradi ya na nga tufo na okolinga yo te. Lelo oke kokanisela nga mabe na papa matembele. Lipasa bazola mista Eh? na nga na problème te. Eza misto no eza problème te, me kokokanisela nga mabe boye mpo na nini ya na nga ata yo moko yaya. Nasepeli omoni nga, nasepeli tozokisi ngai. Eh, omoni ngai oyo eloko navandisi leki na biso anesthésie, na opesa ye conseil ngai anesthésie oyo aza ya na biso asungaka biso, mwasi nakendaka voyage biso tosungaki baje mike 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 na mona te nayoka te, nazopekisa kutu leki me yo ye okaniseli ngai tika nanu Nabi, ya pardon nabi oyebaka mokomoso ye na ndako nanga na obongisele telefone okaniseli nga mabe nalala te nabandi kolota nga bi mama moyindo azalaka monene boye soki ya nanga akaniseli nga mabe mama moyindo akoti ayoki yango avandeli nga abeti ngai ye yo lingi obomisa leki na yo nga pene nakondima nazala na mbanda ya motema malamu akabelaka biso awa ya yo lobi mabe ya yo te nakoyo omoni nga nayoko te omoni eloko osali omoni nakosata une semaine na bando lamba lisu te parce que mabe oyo okaniseli ngai papa zela nanu ko topenza tata topenza tata Souhait nanga ezalaka ozala kimia mpe libala bien. Bongo libala bien kutu ngai kutu amega dene wada ye awa mpona abala ngai ngai nabi bozezela mwa age napusa age ye tu fort alandela nga makasi ye yanga nayebi teke fo nabala libala bien mpo nasepeliso kanisi nga mabe. Lovuna pambe akalolendwa pambako elamba nalati eza mabele pantalo yo olati eza mabele o basi tokowela baza mabele e. Bon dia. Mibali tokolela baza mabele. Oza bien? Oyebi nga te? Eh? Nga mwana mama Lomboto. Soki oyoki ayebisaka aza na mwana étoile. Eh, nayokaki nayokaki vraiment. Eh, kimi eza eh? Ah, nayokaki. Yo nde mpa auta ye Kongo. Ngai ye vraiment bana na okoma. Mwana oyo akonuna. Omoni ngai mpe natikalaka te. Moto atiaka ngai mantiaka bien. Soyez les bienvenus. Eh, faites comme il se faut. Merci. Eh, en tout cas mobali oyo mpenza siba ye makasi. Super. Eh, yango konuna mokolo nini? Eh, mama. Boni bino kono? Naza bien. Benga bana nyonso baza. Benga no bango nyonso baya nanu awa. Benga bango nyonso baya. Bana ngo bakombo mpe makasi. Mondongo, mondongo nazoba na oyo ya yo nano oyo esaliki mwasi oyo avanda bazenga na na soki meme bango nyonso baya. Meme. Jenga. Balangwe ulangwe balalaki. So omoni bakolamuka ti ele oyo te. Po bamelaki zodol. Oya te. Oh, bango so omoni balali ele oyo. Seke bamelaki. Mama, to bape partout so mpe pa mama. Eh? Ti sikoyo mpona nini bana ata kokobota yango obotala kimokolo ti sikoyo mpona nini ozoka koedike bana te? Bakoedike bana batengami deja. Wana basango yali problème ya basango na bamasele. Mwasi ya mwindu. Molai mingi miso ekofuma makasi. Oyo mwana na ye ya liboso. Kombo nani? Mondongo. Ah, il faut changer comme mondongo te. Kata pilipili. Bayibi ye. Yo, yo. Eh, pa nani? Pesa na eh pardon. Likolo soki oloba tika oni oza mwana soni boye mama kangaka ye. Mwana bato ayaka baza bato bato. Mama atika tika baedike. Moto basumbi basumbi mai te. Siko ngai siko ngai bakisela ngai tosumba su likolo na bango. Botika ndenge na ngai moko na kobwaka. Botika yango. Madame, madame le président. Oh. Kaka boye. Très élégance. Tala ma fille, tala ma fille, trop élégance. Très mignon. Très Tu- gentil. tu- tu- C'est pourquoi- et voilà. C'est tout C'est le toi, temps. maman, totalaka yo. C'est à moi de belle enfant. Voilà. Baleki na yo te. Okoboya bango mpe bayalebaki jengi. Nyobe makambo na yo. Nyobe makambo na yo. Nyobe Yo nde oza makambo na yo. bozenga. Yo oyebaka te oza ya liboso ya famille. Oui, ngai unique de la famille. Oyebaka te. Omoni ngai. Bonso mpo aniki buzo ya makasi. Eh, eh. Omoni bisika nga naza, omoni ndenge naza. Matoyi. Bosala buzo. Mama mama te ozopesa bango mutu. Eh, Nzambe. Omoni ndenge naza. Bovanda nie na ye mpona sola na bino. Esika nga nazali nalinga buzoba te. Oyoki nga? Mama, etwali bete eta na malembe naye kosola bino. Abivandi na se na malembe. Mivandi na se na malembe. Fanda mpe kaka mpe midaka tozela ezala te. So nafandi kaka boye eza mpona ve na nga oki malamu le petole apesanga conseil il faut écoute ma famille. Oyebisi nga neti nga navandi boye moto neti ogi malamu papa fala ben papa social esika nga nazali yo zenga kotanga nkombo na ye te mpo aza moto ya bajare neti yo boye te mpo yo oza kizengi oyoki. Tobondela nano libota oko esangani boye seke molimo mosantu eguide biso. Nzambe tata mwa nzambe mwana nzambe nayaka na esengo mpo ngai nabotama mongala ngai nabotama mongala natiki isidore bakanja na loboko na yo mama malia botango na ye kolanda nwalita nzambe tata nzambe mwana sala ngai delivrance na liboto oyo na nkombo na yesu kristo amen amen. Matondolo mama. Mama. Kaka boye. Te ezobanga na yo moko mpe si yo opriere nini osali wana. Bongo yo boye oyebi na nwalita te na bakanja te. Ndenge moko na kati ya Mais yo soso ozovanda kwani ifalaki oya kovanda nanga kuna mpo awa motu ekosala. Te te. Te wapi mama ngai mama etola alobi aza raison ngai mpe natikaka moke nakanga biloko nanga na Obengaki mama etalaka mama na yo yaya na yo nga natika na bato ya maboma. Nalobi boye zenga bolimbisa nanu ngai soki bomonaki nayaki na ndenge ya mabe. Mama nyonso na mokili oyo abotaka bana na ye mpo aseka. Amen. Mama moko te asi abota mwana ye na mokili oyo mpo bana batungisaka ye nde bino botungisaka mama leki na nga lomboto. Eza nini yango ezalaka na bino osi na tambola na bino ntina bisika bato ya maboma bozalaka bino maboma te omoni teke bosalaka yango na nko. Mama nyonso atalaka tali mwana ye ndenge aboti boye asepeli neti mama oyo abota Dani Maneka atalaka mwana ye asepeli mpo abota mwana Dani Maneka asekisaka mama na bango neti mama oyo aboti Eli Mbizi. Mama abota Eli Mbizi ntango atalaka mwana ye asepelaka mpo mwana azopesa esengo epai ya mama asepelaka mpe bango nyonso mibale ndenge baza na, na Eli Mbizi na Dani Maneka baza na France. Nayebi bayaka na France. Mama bongo sikoyo bano nde baza mibale boye mokolo nini bakosekisa yo mama neti mama ya bato oyo soki ya ndenge mama leki aye koyebisa ngai zenga zenga akozotika te mwasi ya bato aye soki mpo asuba alekana yo ozwi biloko na ye oke koteka tala moto nazoyebisa mama tala moto nazoyebisa zenga Nga te nayibaki yango, nga nayibaki yango. Bona yibi yango. Mais bona yibi yango. Eloko nazwi décision nakokufa afa bango bajonge epa malijani oyo afanda apesa ye bilamba mbala yo ye afanda apesa yo bilamba mbala bilamba yango eza atekaka yango na zododo nakoyi nayebisa afanda apesaki ye lisusu te ye toalide mama batikanga batikanga kaka boye natandi elamba awa mpo nabima na Nayebisaki bandope naya makambo kuna mama nyonso wana. bayibanga bilamba na singa. Sikomona bato ata matonshi nini to ndenge nini kasi apesa elamba na ye ye moko kuta eloko atiaka na kati etobuka. Komona na connexion mama. Connexion oyo nde bana na yo. Oyo liboso ye yo. Fazer. Ya mibale ye. Moyibi. Nalobi avant nakende nakopesa na to ata 5000 eh. Comme ça yo mpe oluka ata elamba moko olukeli bango mpe ata mwa elamba moko moko. Vie ezalaka bongo. Comprendre? Nzambe asala eloko nyonso, asala eloko nyonso na ntina. Ocomprendre? Donc yo omoni yango eloko moko ya étrange mais Nzambe ayebaki ke ntango koya Luanda okoleka na banzela nyonso et après mobali na yo bokokutana kaka. Comprendre eh? Eloko nini bokoexplike ngai? Eloko nini bokokoexplike ngai mpenza? O papa avandaka me tokosolola nini? Nini tokokosolola entre E I L? Ezali te. Papa koza motema mabe. Abana oyo bosali ezali oyo babengaka na français l'association des malfaiteurs dans ma maison. Oyo bino bosali na leki na yo ya mwasi. Opermettre mwasi na yo azali na zimi. Otindi leki na yo, yo vukulu kokaka kobeta mwasi na yo te to kobokoka kobongisa makambo na mwasi na yo te. Leki na yo asimba mwasi na yo na nzitu. Kasi asimbi yo na nzitu ti. Ezali politesse. Na monoko ya mboka na biso baloba ke mwana moke akoki kosimba mwasi ya yaya na ye na nzitu te à la bien vienne qui pourra non et non. Mireille, oyo obeti boye okamati yo obandi kobeta ye azanga parent azanga tata azanga mama na ye to azanga bandiki na ye ya mibali to nini mama makambo mwasi na mobali bakotaka te Koma yo kokokota makambo ya yaya na yo na mwasi na ye entre bango mibali yo koti na kati epuis osimbi ye nzito aza na zemi koko na ngai aza na kati soki ozwi nini papa nayoki ti ozotomboka na yo ngai nazali na volonté te nasali yango na nko te nabeta ye mpo zemi ebima te Naye kokuta ye azo menacer grand frère na nzoto. Nalongoli ye nde na nzoto po atika kokanga grand frère na bilamba abima te. Kolongola nalongolaki ye nde abetani na mur akweyi zemi ebimi. Mwana wana akufi aza mwana na nga. Nasali yango na volonte te. Ke nasala yango na nko nabete po zemi ebima. Nabeti ye kutu te. Nabundisi ye te. Nazwaki ye nde nalongola ye tellement nalongolaki ye na makasi nde abetani na mur. Eza pe na makambo mosusu papa faut oyeba koteya mwana. Mwasi azalaka soumise na mobali. Elingi koloba te ke mwasi sosi babali yo obanda komata koleka mobali na yo na makambo. Ezalaka bongo te. Bolimbisi mpo na bandaki kobongisa nini oyo okita deja. Kasi yo sengaka bolimbisi te. Papa sala bolongwa tika kosolola makambo ya famille. Ma chérie, sala bolongwa. Osala okima mama. Osala makambo ya famille. Oh, papa to mama Yesa. Abali ngai mpenza ndenge naza boye biloko na bino oyo bopresente ngai yo omela soko ngai naza na petit te. Naza na petit te parce que oyo alongwe oyo c'est ma neto. Ndenge balobaka na monoko ya mboka na biso na portugais neto na ngai. Oh, soki otindikaki ye na tendresse mbele mwana yo ya longwe te. Ela boza koboma bino boza lisusu tendre te bokomi osala makambo ya basoda. Ozali mwasi. Ata mpo olongola moninga ke no tika tika mobali na nzitu kasi sala yango mpe na tendresse. Eza likambo ya kokufa te po ye mwana bindeko na bino ayokaka te bokoedika ete aza impoli. Wana sikoyo eza wezile ngai wana ezali papa moni ngai na ngai koya mpe réunion te na ye mpo ye yaya moto insiste na ya ah, ngai moto ye na awa naza zoba oh, ngai naza zoba ngai na explike yo likambo ndenge ngai na ye awa naza zoba oh, ngai nabengi yo zoba te yo momibengi zoba ngai nabengi yo zoba te oyebiki oh, mwana na yo aza kosala libala se comporte bokilo ishabala ishabala tala naza moto ozosala nga mpasi Mutu ezosala nga pasi. Mokolo kobala akoyeba tina ba bokilo. Euh, mama naye awa tosolola likambo nazoloba eza très capital eza peut-être erreur ya biso oyo lelo tozo subir ba biloko oyo nionso tout euh, namoni bana effectivement nga en tant que mukolo en tant que moto ya mayele euh, ntango nayokaki bano ba bana nga en tant que moto ya mayele nazwaki bana nayenda kosalisa bango examen bayebaki mpe te euh, Ba faire examiner bango ndenge baza wana bango mibale naza papa na bango biologique en plus nasali bango examen pa pamba te euh, maloba oyo ebakata alobi alobaki donc c'est vrai nga mpe nadutaki yango nadutaki yango mais je vivais avec votre mère nayebi te soki abetela bino lisolo pendant ovivre na ye étoile. Aya Kin awa presque trois reprises. Wana mokanda yango. Chaque fois soki aye abondelaka ngai tozongani et puis azongi Luanda. Et après quelques temps aoya lisusu. C'est comme ça on vivait comme ça. Euh, lelo boza bana ngai Nzambe ayebi kosala makambo na ndenge na ye. Basali bana test ya ADN bana bazali bana papa bosali ADN yango be yo na bana biso obenga biso te ye nde azalaki na posa mama ayeba verite parce que ntango ebakata Ayebisi ye ke bana oyo bazalaka bana na ye donc à chaque fois etoile ayakaka Kinshasa azwaka zemi. To papa le ere ozo bosasa bana bana ya typhoïde no osasa eza po baki so baza bana na yo eh te eza bana ba John nzambe ya lola étoile Bazosala papa John te parce que ADN ekosaka te. Eloko tokosala sikoyo mama azala motema monene ya kobenga etoile etoile ayebisa biso akoli makambo asoli makasi mwana asali boye ayebi kasi mwasi ya libala kuna na ngola akoluka papa ale mpo ya nini eh ba mama tosoyebisaka so pajo na mingi pajo nayoki makambo wana tosuka wapi oyo eza soni eza soni makasi ngai najokamwa likambo yango tata alain Likambo oyo pado bomema yango na mbangu te mpo yo moko na oyebaki te mpo ye etoile moto azalaki koya na bolingo na ye kokosaka yo awa mpo na yo opisa ye bana mpe likambo oyo esalami oyo aza mosa moto moto wana ta John ayebi te ete bana oyo baza na pere awa ye ayebi te mm, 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 afande na bibisa baza bana na ye sika ye, yango ye, ye, ye maleki na yo lomboto ye ayebaki te ete makambo ya boye ejosalama e, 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 oyeba yango ndeni soko moleki kuna ayebi yango te tata botika nano ngai nakobenga leki na ngai lomboto c'est sûr eh, eh, mama lomboto wana petit sere na ngai c'est sûr c'est sûr c'est sûr mwana moko mpe aza kuna tika kolela ah, bibisa ah, tika ah, kolela c'est sûr aza mpe mwana nga tika kolela bibiche tika kolela so osali crise hein mama mama na bino moko ye ende ende eza faute na bino te bino boza bana eza faute ya mama étoile hein eza faute na bino te bino boza bana bose condamne te kasi mama mama anje ngai nalingi likambo oyo ekende na yao yao te Ojo mona ezala te ete bana oyo bayaka awa konje bajongi esika bango bazalaka. Soko ndenge esali boye toza bato najo oyoka mpasi mongo ejo olekola ngai yango amoni te likambo no osali na susolo ekobima obe ekobima kasi botika nano biso na bana bazala kuti mpo tobebisa molale na bango te mama yo atanke mama euh, benga etoile Ngai nakobenga etoile na Benga etoile ayebisa bana verite eh. c'est important. Yo omoni yango pete Ngai naza da na verite. Likambo oyo eza pete te. Fils banda nabali mwasi na nga na toboti te. Na ko laisser faire te. Na kotika mpe bana na nga te. Ce sont mes enfants. Je veux récupérer no, mes no. enfants. S'il s'agit na futa, na kofuta. S'il s'agit na futa mobali wana mbongo, Mais moi je vais récupérer mes enfants. Mobali wana nde ya kolinga makambo wana. Tata na matata ya kolinga. Bana baza bana na ye te mama le. Je mon pai, papa Jo, je mon pai. Papa Jo de mon pai. Non. Non, non. Tika nde to pai, tika aza to pai na. Aza to pai na, tika na. Tika. Nene tisimbengi bango kate. Simena no bango. Eza ndeko na ngai tout fort eza regrettable komona vie lokola matembele a traite nga na irresponsable ça m'étonne parce que ndenge aza vie wana Nga aza naza pire petit nde nazalaka na ye envie akopusa petit moko te pembeni na ye azala responsable te c'est pratiquement impossible et puis c'est un vie responsable aza na famille aza na mwasi na bana donc c'est à dire po azala na yo bongo certes faut sentir moi ça ça avec responsabilité ezali aza ye moko te moi je de vie ke nazalaka pembeni na bango so otali michel schengen garçon saison bleu azalaka na nga kaka ndenge omona nga nazala na matembele. Soki na même même mon vieux euh, Thierry Malio action taille avantageuse. Son nango likende lizonga. Ce sont des vieux oyo nga nazalaka na bango idem na na na, na vie na nga matembele mais naki surpris jour wana. Excusez, excusez, euh, aza vie na yo ndenge ozoloba bien sûr mais vie oyo ya ye akoki ko délivrer petit na ye na miso ya bato te eza vraiment impossible ah, parce que lolenge bozalaka na ye tout le temps même le jour wana nazalaki étonné euh, bon nayebi te oyo abandaki koloba soki eza réellement bongo to comment tu sais quoi ngai naza naza jeune moko na sérieux et puis ekamwisa nga kaka parce que même ata matembele moko ayebi ke naza sérieux Problème eza nini na ndako na travaillaka na se débrouillaka nde nyonso débrouillaka. Problème eza ke naza na naza na engagement moko te oyo eza ke eh, petit chéri non. C'est-à-dire la seule personne oyo nga peut-être na moni que nakoki ko entretenir relation moko sérieux na ye eza ka adoré. Mais ye azo traiter yo aventurier. Mon frère, mon frère, c'est là où problème na nga ezali. Ozo comprendre? Ayebi epa na nga très bien. C'est un vieux tosaka na ye, il me connaît très bien. Je vois, je vois. Ozo comprendre? Parce que moi, mon, mon souci c'est quoi? Na yo luka, na yo kuta na yo na solo na yo parce que oza mwa mobali. Mwa mobali, peut-être ozo comprendre nga ke mutu mosusu. Souci na nga eza nini? Bomeka kokutana, meka no kosolola na ba parents. Bomeka kopesa nga nano chance. Eza problème te. Eza problème te euh, ve moko ayemba na nzembo alobaka mabe ya moto bayoka yango na sango te il faut vivre yango bameka kopesa yango na chance ya kozala na ye comme ça soki naza aventurier boyeba soki naza ndenge euh, mon vieux matembela azoloba bokoye dora koyeba kocomprendre ape mwana moke te ozo comprendre pardon ndeko nanga sunga ngai nalingi nalingi dore makasi je l'aime vraiment na comprendre yo place ozali euh, nayebi koza mobali oza na posa mwasi parce que Aza petite sœur oyo ya ngai. Nakolinga pe esika okende ezala esika moko ya bien. Akozala bien. Nakolinga te kende esika moko boye esala bien. Mon frère, mon frère, soki moni nga nasala ba démarches nyonso ya kokutana na yo, ya kokutana na Dore, kosolola na ye, c'est parce que euh, eza place ya bien. Moni problème na ngai eza nini? Meka kosolola na ba parents, omeka mpe kosolola na bango. So moni nabengaki, na insistaki boye tokutana Parce que na eza vraiment na souci wana. Eza te naza ndenge bomona ye ngai dernière fois te. Euh, to ndenge bozoyoka nga te. C'est bon vraiment euh, nga na okenda sona papa na expliquer lolenge oyo yo expliquer ngai. Naza sûr que lokola aza mwana ya liboso akocomprendre nga. Nakoyebisa soki ke masolo eke normal nakosinale Dore abenga yo epi oya tosolola. Ça va c'est bon nga naza na de service ti omoni nabengaki yo bombango mbango tokutana parce que j'avais vraiment vraiment Allo Eh, yeyo mpenza nani Jeanne. Oh, alo male mali lomboto ekangoya jira nanu yo moto ozalaka na mona na yo etoile kuna na, na, na ngula yo aloba na yo likambo te apopo te mpo na popo te mpo na bana mpo na bana bana wana esika bayaka awa Sika sika mm, ye etoile mm, etoile mona mona na ya ntango azalaki koyaka awa ye ajonganaka na moto na ye wana ya kala te oyo ya, ya lokola ntaba te arete oyo asuki vuvu wana ya moindo te ee ye azalaki nde kolombaka kuna na libala kojongaka na ye kolombaka na libala kojongaka na ye njoka bana wana ya ye Nayebi yango te male malijani baoyango mpeye mpeye olati ngai nakosa ya ngai mm, ah, ah, boni yo ayoka ngai ti ngai moto nabengi yo ayoka ngai ti wapi munuta yango oyo okoloba na ngai mingi boye ye moko moto wana moko mosusu aye awa nzoka azalaki nde kotaka bana na mokili oyo nana alobaka bata songisongi obe baninga na yo bayebaki ete azalaki kobimaka na moto wana oh! njakomba nayebi te male to nayebisangi eloko te maye eh! oh! oh, ma moto ajwa be bana alene wo bamona ye na bana kocukocu makila ma bana oyo toboti oboti mwana oboti motema te etoile mama amonaka ngai nde okanisa moto mosusu nzoka nde mama ayali na ye na kati ya lwanda ngolo oyo kaka ngai lomboto ndunda biteko bakenda na movoto te ye moko ajwa bana obe bongo kokosa ngai mpe nalobi ah moto toyebani na ye mpe aza moninga ya, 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 ya yoyo ngai nasa boni. Njoka nde alene bana na ye kotu kotu na ye yango na jo amonaka bana njoto kovimbaka bana besia na njoto njoto lokwa mm, mm, makako njoka bana ya eh, bana wana kaka ngai nayebi afande na bbc bali bana john alobi eloko te eh, male bongo tokosala nini male nkosangela etoile ayebisa ngai ata eloko te ye ngai nayebi kaka te mobali kaka john bana wana bayali ya john tofandaka bongo abupia nayebi te mai bakopata nkombo na ngai kuna te keba moto na ye ayeba likambo wana te nakokende kuna male mbilene kaka oyo ozi aujourd'hui nakokende kuna na kaskele esika yali etoile eh, male eh, mm. naoki yo merci mpenza famille yaka nde boye male ngai nakolemba etoile te omoni kaka lelo soki nasisi kosolola na yo nabengi papa prince mobali ya francine eh, mpo ayaka na motuka akende kotika ngai kuna epe etoile ngai naye totuna makambo yango bana biso omokutu mpe lokola mpe na zemi yango mpe lokola se ebimi nango roli ozala na kimia omoni eloko etikali kapa na nga donc nazwaka limone ya compte na ye Roli tobimisi mbongo na ye nyonso to atya nto Roli tokende tokenda biso nga moteli mwa mobali ndenge alobelelaka ngai Etoile écoute d'abord yebisa ngai verite yo lo nayebi te je ne sais pas soki mpo olezonaka ngai mama ya ko ya kosude o soki mama ya kobamba o nayebi te na portugais hein Yaya na ngai Marie Jeanne moto abengi ngai mpo ayali mama aboto na motshopo ofolala mpo so ayaki mama mosusu engo oloba to kokoselo makambo yebisa bana lokola yo nyonso tu misato oyaka na bango afande bibisi ye mwana ntuka tata na bango nzoka nde yaka john te kumomoka we kumomoka te ndenge afungolaka miso soki balobi no nakokitisa nte nakitisi monsieur monoko motema zala kimia ofosaka na eme eh? oka kudado bakosa nini ya maiti anakende kokota ngai ya maiti anakende kokosa ngai abino mboto solola na mwana yo moto oyali na ye kuna na ngola monoko na yo alobi na ngai boye Nzoka nde yo obimaka Kinshasa kuna nge biso toyebi te yaka libala mute tempo ya kala nzoka nde okendaka kuna epa Alain Alain apandi yo sango na ba ebakata na leki na ye te jemi bano zela nayebisa yo omoni ntango na bando eh bongo tokoyokana te mama oyebi mwa mobali moko bumbo moka we le pétrolier Ogi Malamu, papa Falabin, papa social, oyebi ye ti? Oui, nayebi papa Ogi Malamu wana. Petrolier wana. Aidaka nga mokolo mosusu na nzela na biye moto amoni nga nakotambola makolo makolo mama arrete entra. Ye abanda soki nga nawuti Kinshasa na ye à partir ya Lufu abande kozwa nga ti na bande kokota na biloko ye akoki kozala temoin na ngai makambo Potaka moto akani te ayali responsable kopote na bojoba te. yoka ngai nakotuna moto mosusu alia te mele balido boyokakumamwa kumomokewe boni bo bokilo papa shalom papa nauti eglise kuna mpenza biso kuna oyebi nayebisaka te toyaka libota ya famille anualita anualita Oh, bongo eloko nde okopanike wana nayebisi ye kaka makambo nde yakwa mama telemana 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 tokende boye zela mama azoya aza bien telemana mama ah tokenda Chérie nazoya. Mama tokende kuna te mama. Makambo tokoloba eza koplaisir te. Oh, bokilo nakosala na ye lombisa mai nakotumbelo nanu nayali kuna na kati. Merci mama. Ah, tika mpe kosimbaka ngai boye. Ah. Olingi nzoto na ngai mingi eh? Makambo nakoloba noko okondima ngo. Boni botio babo. Boni. Oh. Boni yaka yaka leka na. Oh mwana koli princesse. Ça va? Oui, ça va. Vanda ko. Te ya Jenny na ovanda te noko aza te. Ah, princesse. Donc yo so oyika mama noko na ovanda nanu. Non, ya Jenny, naza posa noko aobe na nga lelo na ya na ozwa mbongo ya mama nazwa na mbongo ya classe. Naza pe na retard, funa ke cours. Aza tabimaki. Ça va. Bon, oh, tala zela, oza bonga transport. Oui, qu'on se dérange. Zala pesa yo. Princesse. Non, qu'on se dérange te na kela. Oh, tala, princesse. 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 Yo papa oyo. Hein? Kibuzengi sino lotuna yo. Yo musala na yo eza na porte. Nalobi yo kaka mpe papa dunda ti mwana wana longola makolo na ye akokota na porte aleki na porte directement ti na ndako yo ozalaki wapi aza mwana kasi aza mwana kasi natuni yo nabaki na yo motu nyonso tu oyo aza na besoin akota awa ezala famille mobali na nga ezala ya ngai moko banda kotuna ye soki aza nani oh. libanda apres yo oyebisi nga ke moto ete azoluka mama ngai nayebi princesse madame eh. azali mwana ya mama meka ye mais fale koyebisa nga ke nani mama jenny princesse aza aza libanda otiki ti akotaka ndako oza zoba eh? nayebisaki yo ndenge wana ozali kwa na nsima na nsima na nsima osala nini obanda osala nini naotumba nini mbisi natiki nga natiki yo mbisi wana yo moto olie to noli yango olingi na zipa ombata lofuna pambe akalolemla pamba o Mama akufi yamba telefone yamba telefone pantalo yo olati eza mabele o oh. basi tokowela baza mabele e mibali tokobundela baza mabele allo allo papa bonjour eh, nakoso wana mama étoile ah, adeplace ye mobali ne eh? Eh, ma, papa limbisa mpenza limbisa papa makambo nazoyebisa yo Nga naza leki ya, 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 ya Ebakata. Eh, camarade, eh, camarade ya, ya Etoile. Eh, nga aza leki na ye. Sikoyo nde naza boye, ake otika moto na coin ayibi telefone papa. Makambo ezoleka na ndako na yo oyebi te. Olobi? Naoyoka yo. Bana na yo bawutaki kuna bayaki awa, afande na bibiche. Eh, bayaki awa. Papa baza bazaka bana na yo te. Bana papa na bango azalaka awa kombo na ye Alain. Makambo oloba eza serieux? Na, naza serieuse. Naza serieuse. Papa na bango azalaka kaka kombo na ye Alain. Ngai na vie na ngai nalingaka na ngai te ke moto oboti bana no kote mosusu opesa makila na bana mosusu kote mosusu. Nalingi te. Ndenge aza koya ba vacances awa, abotaki awa, aza koya kozwa ba zemi awa na papa Alain, azokende kobota kuna na Angola akosaka bana na yo. Eh. Allo? Elamba nalati eza mabele. Allo? Pantalo yo olati eza mabele o. Oh. Eh? Basi tokowela baza mabele e. Eh. Allo? Bali tokobundela baza mabele. Eh? Towela nini o? Étoile! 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 Na mokili ya bato ya nzawe nalowela nini yo mama John. Yo, kosimba nga te. Chérie, c'est quoi? Ah! Osala punda nzambe. Ale aza nani? Ale wapi yango? Kombo ya Alain epa na yo aza nani? Nazoyeba te Alain wapi? Na Luanda awa. Ozoyeba te? Yo ozoyeba te? Te nazo ozo Alain aza Oh, Alain papa. Alain aza nani? Alain aza nani? Nazotuna Natuni yo wapi? Alain nani? Alain aza nani? Alain. Alain kombo moko Alain Alain ebimi Alain soki na Afrique du Sud soki ebimeli na na mboka nini nayebi te. Wapi? Aza nani? Alain. Alain. Hein. Hein? Kombo nini ko chérie s'il te plaît? Alain Alain kombo Alain. Kombo Alain yango nakoyeba Alain Alain kombo Alain Na kombo ya Kinshasa, mboka na Kinshasa. Alain na Kinshasa. Na Kinshasa? Eh, na Kinshasa. Aza nani? Hein? eza zela na suba. Hein? Zela na suba chérie s'il te plaît zela. Zonga, zonga, zonga wa. John, zela suba. Zonga wa. Hein? Na masuba. Yaka, yaka, yaka na. John na masuba Alain aza na nani? misubeli zela. Alain aza nani? Masuba papa. Alain aza nani? Alain aza nani? Likambo nini? Na natuni yo Alain nani? Bokilo, Na- Eh, ah, nani? Bokilo, Ah, nani, natuni yo nani? Bokilo, s'il Zonga. te plaît. Mama, pardon. Étoile. Pardon, mama. Zonga. Omoni Zonga wa, ngai na biso te. zonga. Na biso zonga. Na biso zonga. Problème yango nini yango boye Zonga, explique nga zonga. papa. Alain aza nani? Bokilo, bokilo tata. Aza la nani? Tata, boye pe te. Eh, Tokoso- yo, eh, yo. Nzakumbai. Mama, mama, pardon, mama. Mama, yo, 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 yo. Eh, mwasi. Eh. Bongo yokanisi eyali ya solo, Ah, papa. mama. Eyali makambo ya lokuta. Ah, ah, ah. Eloko mpe nga nayeli kaka yango wana natuna ye soki eyali ma- naloba kaka tika yebi. Longwa diablo, longwa plus que Eva. Bolongwa, mama, mama bolongwa. Bolongwa bokende, bokende, bolongwa, bolongwa, bolongwa. Diabolo, yo yo, yo yo, yo yo. Ah, Nzambe mama mokili oyo. Yaya, ti sikoyo ngai nazo comprendre te nazolinga na comprendre eloko nini ezoleka me nazo comprendre te yaya tika Eh? mwana natindi mwana ya kozwa mbongo awa akuti jeni na mwana mobali wana molai bazosala baje moko ata balobiki baza bandeko bakosala baje me ti baje oyo wana eza lisusu baje ya kindeko te seke ekomi na likambo mosusu Eh? Ezalaka te yaya ezalaka Mireille. te Eh. Yo nga na yo tokola nga na yo tobanda osala baje te. Yaya, il y a des jeux et des jeux. DG DG sikoyo je nini oyo leki na kulutu baosala. Eh, yaya, donc makambo nyonso to tozoloba no mpona mwana mobali yo ozomona oka tokosi. Koloba te mpo na mwana mobali. Mwasi aza mwasi na nga wana yaya na ye. Basala baje, basala baje te. Yo Princesse, nalobi no boye. Bino bana oyo bozobotama lelo hein? Lokola soki Satana atinda bino na mokili mpo oyo boyaka kaka kokabolaka ndenge bokuteli yaya abotami, leki abotami, papa abotami, wana kuna ndeko na abotami na bikwidadu. Yaka nano, yaka nano. Leka nano entre ngai na mama na yo, yo leka na tika mwana kogangela mwana makasi bongo te mpo akobanga koloba. Mireille. Eh, eloko nini yango mwasi yango azalaka bobila ezalaka bokoloba na ye te. Mireille, Oh. aza mwana ntango azoluka eloko moko ekabola ngai na yo nakolinga eloko wana te ntango mpo azoluka eloko moko ekabola ngai na mwasi na ngai nakolinga eloko wana te aza mwana soki amoni likambo aza na droit oyebisa mama mama likambo na ta place nakendeki nakuti boye nakuti boye aloba te. Eh, naobeta te princesse naobi boye eh, eh? Princesse eh, oyebi oyebi ma Jenny eh? Jenny te mwasi ya noko. Aza bokilo na yo eh? Eh, oyebi papa Roli eh? Papa Roli na mama nini abotami eh, nsima nde ka Jenny alandi ate omoni obeta ye nga mpe tata nde naobeta mama no omoni eh? kokomayanga na buzoba wana te wana eza ya ndenge moko na ya ngai te ngai na mama moko tata moko toyebani wana kindeko wana place okende koyebela kindeko yango tata nini mama nini eyebani. Nakoyoka loba likambo okoloba osilisa yango malamu. Papa, nasepeli mpo lelo mpena opesi nga espace tosolola parce que esali déjà 3 4 fois ozoboya kosolola na ngai. Ok mama, na nalingi tosolola eza mama moko eza capital. Nauti kosolola na RK benga ngai tokutanaki na espace moko tosololaki na ye. Papa, ndenge ndenge nayokaki ye, c'est un homme sérieux papa. Azoya pena na ndenge moko ya bien mpo abala Doré. Yango papa, nalingi ofongola motema oyamba jeune garçon wana. Aza moins sérieux, aza moto aloyengi te papa. Donc nazwa temps ebele ebele ya kosola na epoka ye nde ololinga te papa. Eloko nini okolakisa yo te ye alingi abala Doré? Bon papa, alingi ye, Doré mpe alingi ye. Problème eza kaka ke non, mwana bino ya liboso oyo otia tonton Matembele, ye moto loka otie le devant nde moto akoma koboya akoma kobundisa ye. Ok, Aza ça na va. problème te papa. Ntango yo olobi bo ese ye moko Doré kolo nzoto andimi andimi soki ye nani? Oui. Andimaki ye. RK ngo. Oui, andimaki papa. Doré alingaka nao RK makasi. Ok, merci. Grève ezali te. Lokola olobi boye, lokola ye mobi Doré andimi. Andimaki déjà. Grève ezali te. Mais tozali bato. Mais ntango mabe ekoya, après bokoloba nini? Okokondane nga papa te, papa ya Matembele ayaki na raison, ayaki na raison te. Ekozala mabe mpo évangéliste Richard Kalumba na Bengela abi te papa nalingi Doré ala na nzela ya Nzambe. Lokola oza mokristo ya katoliko, Doré azala malamu. Soki lelo ndenge olobi te, soki nani lelika RK. Ok. Ah, jwala na ye. Soki mabe ekozala pa na yo. Mpona Oyo pa nga na ndenge nga. nini, papa? Ok, merci. Papa. Nga na na likambo Nabi, te. Azaka bien, Yo aza esili sérieux. lokola mo Doré kolo nzoto. Nde atindi bino bosola na nga, nga na likambo te. Nga nakobala Dore te. Question eza ok. Wa akende. Dore bala esili. Oh, papa tika yaya eh, abala na ye eh, afungola mpe banzela mpo na nga eh, tika yaya abala na ye papa Esili. Yo yo olinganaka mpo na nini? Te olinganaka mpo na nini? Loba nanu. Besani papa yango de nanga il faut fulela nga mpo fulela. Yo kobala na yo te ya solo. Oba papa ofongole, ofongole. Aja mwana boye. Yo evangeliste. Osala na Nzambe. Ofongole. Jenny yaka. Naboyi te ka mwasi na yo, mwasi na yo. Eh, nga na moni nga na place na yo fallait na ngai. Jenny. Esi deja nayoki bino nayoki yo mwana yo oluka nini na bana ngai eza nini yango epoli ya nini nasali bino nini bolingaka te mpona nini bolingaka te yo omonaki ngai na mwana ngai te namona aloba te amona nini mosa libala okesaka bagene bajeune nini wana aza ndeko na ngai okuti ngai yango somoni bozwa bango omoni tala mwasi mwasi Mireille, nabi boye omoni bamakambo yango omoni sikoyo makambo mwana no aluki aluki nini omoni makambo mwana no aluki Ah, nga navanda kofingela nga mobali ebebe te aza mobali na ngai okosala eloko te okosala eloko te mikaesa soki obambi nanga mpe nakosimba yo nakobamba yo nani nakobamba yo okosala eloko te mikaesa nga mpe nakosimbela yo kiti bani bakokanga nani nani wana okosa yesa wana okosa nakotombola yo banesa nakotombola yo okobeta tokotokosimba na soto kasi na ngai tika ngai yo simba ngai mokolo bana buna na ndeni Yo bebe. Yo bebe. Yo bebe. Yo bebe. Mireille eza na ngai te bana bana okenda konyoka basemeki na ngai ya ngai te nafandaka na ndako na ngai Je suis déçu. Je suis déçu. Bino nyonso makambo ya bacouple ya bato na famille ya bato il faut kaka oye oza mwana mosala Babi te eza soni mpo frère aza wa makambo oyo nyonso ezosala soni eza soni bof on a regretté hein. Non, non. Non, nyonso oyo kaka mpona nazali awa yango makesi ah bof si ça komisa wana kela kela bafi na nga non ne fais pas ça Eh, bof ne fais pas ça pardon ngai semeki na yo nasengi pardon nasengi pardon papa dunda aza papa mokolo me natie ye témoin nazozwa ye mwana mosala te natie ye témoin ngai nasengi yo pardon limbisa nga limbisa mpe leki na nga pardon bof nayoki bof nayoki Ebakata oza motema mabe Ebakata oza motema mabe makasi et puis nandimaka te ke yo Ebakata moto okoki kosala nga likambo ya boye. Kosilika te camarade na nga mwana mama na ngai makila na Na ngai. te koloba na nga mwana mama na nga koloba na nga te koloba na nga te mwana mama na ngai koloba na nga te mwana mama na ngai. Eh, na biso makila no te. Nga naza makila na yo te Ebakata naza makila na yo te po soki nazalaki makila na yo ndenge naza na movoto movoto akoki kosala nga scène oyo yo osali ngai te. Tokende epai tozonga epai eza mpe kaka makila bato te. Na ndenge nini makila bato na ndenge nini makila bato na ndenge nini soki eza makila bato nde esali nini. Mais nalobi na nga kaka verite. Ah olobi verite olobi verite mais soki mpe olobi verite olinga omemela yango boye te olinga omemela yango boye te. Eza likambo ya koseka te tokende epai tozonga epai bana na baza bana na. Eh, bana baza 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 bana le lokola yo oyebi ke baza bana le baza bana le sikoyo oloba. Olobi yango ya le. Kasi yo olingaki tokende nango ndenge nini? Baza bana ya Alain mais ndenge omemeli yango, omemeli yango mabe. Mais mayi esi esopani, toza na problème, toza na likambo ya koloba te, mayi esi esopani. Omemeli yango mabe, nga naza awa nakomi na moso dire moko oyo nanu omoni te. Yo olukeli nga problème, nga libala eza lisusu malamu te, libala na nga ekufi. Oh nga nalukela yo problème epa mobali no kuna na ndenge nini? Naolukela yo problème na ndenge nini? Yo oyebisaka nga nini? Ndenge bo yo olobaki ata obali mobali mususu yo il faut otikala na eloko ya Alain. Eloko ya Alain yango ezalaki nini? Eyaki elamba? Ngai nalobaka no il faut nazala na eloko ya Alain. Sikoyo lokola ngai nalobaka no il faut nazala na eloko moko ya Alain par là olingi obanda ngai. Nga na John toto naza nanu na ndako ya John mais nazolala na John esika moko te donc oza wana yeba ke na vie na yo obomeli mutu moko boye soit disant obandi kobenga camarade na yo obomeli nga libala obomeli nga libala. Osaka soki pe tokabwana tokabwani moi je m'en fous l'essentiel nga alobi verite boni ko mama eh obandi ogangela nga na mwana naza mwana te attention ya etoile. Ok donc nde toza boye ko ebakata en tout cas na vie na yo pena mobimba bosana nga Bosana nga tokabuana tikala na ndenge no nga natikala na ndenge na ngai. Eh oyebi nga pe bien boni Angola kaka tia. Angola kaka nayebi yo na ndenge nini ebaka ta loba nanu nayebi yo neti na ndenge nini osi obeta nga dejà to obeta o nga na mona dejà yo obeta. Tia. Angola koyebisa nga makambo ya Angola te po Angola ngo pe yo yo pe oyaka ngo yo toyaka na yo nzela moko ti toyaka na yo nzela moko yo nde okoka te okenda na yo nga nazua libala na nga na bala esali yo esali yo zuwa. Abala nga attention. Tala, na ko déborder, na ko déborder ba mots hein. Na kati, na kati. Eh kata so okata, moi je m'en fous. Oh. Boniko. Oh. Bolingi mpe kovanda esika moko te kindumba. Yo so obalaka mpe. Ezala tata yango aza cowboy fatigue yo okoka osunge te nga nayebi basi ebele nde eza wana mibali pe bazosala lisusu te bazokoka lisusu makambo te basi baokende basombela bango biloko basombela basala bango ba solution. Makala mango. Mama. Pesa nga mayi. Mayi. Eh, mayi ya komela. Ngai natiaki mama mokolo hmm? Makambo toleka na ndako eza makambo nini hmm, mama zwa ngai lokola mama no lomboto hmm? Mama oyo ayaka mama mongai ya mama na yo oyo toleka ndako betela ngai ezali mama mokolo peut-être nakoki kopesa yo mpe conseil mama Ata Gizieni zenga Nzambe akabelo na Paris mama. Hum? Komona ngai te ndenge otindaka ngai mama kanda pangusa ndako mama kanda zonga boye abengaka ngai mama e problème etya boye napesaka conseil mama yazali mama mokolo nazomona ntongo midi mpo ndongo ozobima loboko bebo na moto mama loba na ngai hey, mama loba na ngai nani ayebisi olingi osala nini kasi nafanda te mama mpo na moi lokola ofandi kimia seke ozongisa kiti zongisa kiti Ngai nde naza boye ata nazangi bato ya kobetela makambo eza kati na nga yo te yo kanisi nayebaka te kozala songisongi nayebi kozala songisongi ese ngai natonga yo makasi okanisi mpo na kipako te nyonso olobaka libanda nayokaka kasi mama olobaka kaka verite ti makambo ezoleka na ndako awa ata obombeli makambo nini ezoleka Atika na ngai kasi. Yo loba makambo nini ezoleka? Kati makambo ezoleka ya bana ezali awa. Bima. Bima, bima, bima. Bima bima. Bima. Limbisa ngai mama soki nalobi mabe. Okata ngai. Zwako. Okata ngai salele te mama. Tata moko azalaki na mbongo ebele, amikumisaki na bozwi na ye, na esika mbongo ezala mpo na ye. Ye amikumisaki moto na mbongo, oh, Mbongo ebongwani nzambe na ye. Nazoyebisa yo papa, mpo motema nde suki. Oyebi nga nalobaka makambo ya boye te, mpo nalingaka kobomba bolumbu ya mwasi na ngai. Eza mpenza pasi na soni makasi. Tala nga nake koma na niveau ya kobengisa papa na biso oyo azalaka na palanka, papa Manungu na mwasi na ye mama Nene. Couple moko exemplaire makasi. Nayebisa yo papa, couple wana baya po basunga biso kaka na toli. Yo oza papa mokolo, place nyoso bana bazo kopotama, oyebi ke bato ya kopesa toli bazangaka te. Mais Jenny atomboki na posa ndako ebeta canon likolo ya koganga. Nayoka soni. Na tongo nabengi, Allo, papa Manungu? Nabengisi papa bokilo toluka tofanda, nayebi te soki na mama Nene bokoki kozwa ata ayebisi ngai Carlos na bolingo ya Nzambe bo traiter yango nanu bino na bino na famille kuna po oyo muasi na yo asalaki ezokisaki motema ya muasi na ngai. Lelo eza mokolo ya anniversaire na ngai. Mwana na yo na tongo ata ndenge ezalaka souhaiter mobali bon anniversaire. Oh, papa lelo mokolo anniversaire. Ah, que ton âme repose en paix. Ah, lelo mokolo anniversaire. Papa, papa, olobi? Que ton âme repose en paix, na souhaiter yo. Nga nayebaki te. Te, ba souhaitaka joyeux anniversaire nde na Angola awa tolobaka parabens eh. Ah, parabens yango wana soyi nani que ton âme repose en paix te. Te yango te. Merci papa, merci. Euh, nayoki nyonso oyo olobi na ngai ndenge baloba abon attendeur sali ngai nakamati sali dans mes mains. Makambo oyo oyebisi nga oyo lelo nano oyebisa nga te. Malgre nayebi ke mwana na ngai azali kwaku, alobaka mingi, akwakulaka mingi banda bomwana na ye. C'etait kwakuleur. Mais nano otikala koyebisa nga makambo oyo te ke papa voici ma, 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 ma femme asali boye azongisi boye nano. Ezali mbala liboso. Mais nga moko nakokamata charge oyo nasolola na ye nayeba nini oyo tokoki kosala po ye ndenge aza boye ye moko ayebi. Ayebi cousin na ye Issa Wunga 99 fois. Lelo bakoma kobenga ye nani? Papa na Kradjidja. Pona nini? Akamati mwasi na ye batie serieux lelo baza na famille munene. Nini eza kozanga yo lelo? Mama na kingandi. Mama, ndenge nini Boni mama? Malamu eh? Eh, naza papa azali eh. Papa azali. Eh. Mama eh, yaka nanu. Yaka. Yaka. Oza moninga na ngai mama yaka. Mama, obi makambo ojoleka. Fanda. Eh, madame ya kokuta kozela kaka bo. Obi makambo ojoleka. Makambo nini ezoleka? Ah, ndako eja ya kopela. Na nini yango? Malembe yo. Oyebisa ngai te. Malembe papa akoya koyoka ngai awa. Ndako eja ya kopela. Ndenge eja wana mama etoile bana bajelaka bango na ndako awa. Batia bana ya papa. Oh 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 malembe. Ozoloba mbangu mbangu nazoyoka yo te. Bana nini? Bana bana bajelaka awa nani yo bibizi ai na nani oyo eh, afande. Ndenge eja wana afande na BBC batela Congo. Tata na bango amonani kuna. Kala. Mama ndenge ojokota fungola be miso. Mwana yo akotia jolo likolo. Ngai nazalaka na ngai banki te. Pe koteka no ngai te. Ngai na beta. Oh, yo yebisi ngai na teko te ndenge nini? Teko teki ngai ngai. Bana wana ya Johnny te. Ah, mama ngai na joki na papa. Nani aza kuna? Tata aza kuna na. Ça va. Ngai na koti. John. Nazobenga yo John. Yebisa ngai eloko nini ezoleka. Nakovanda te, nayelaki likambo mosusu me oyo ngai nayoki mbela libanda. Nakovanda te. John oza mwana moke te kozongisa nga bo nabeta yo mapapa toyoki. Nakobeta yo na age nakanisi bomwana na yo. Olongwa deja na age ya kobeta. Yokanga mawa te. Na minute oyebi te estomac. Nzambe na ngai. Yebisaka eloko nini ezoleka. Mais yebisa nga ngai namona nga kofanda nalingi nayoka ngo adebu. Yebisa ngai. Vanda tosolola. Nafanda. Komema nga boye te nakoka te. Yebisa nga nafandi. Nafandi mpenza nazoyoka yo. Loba. Yebisa nga kombemba. Boni boye ko? Mama. Mais papa, Lucha chérie. Mais eloko mosusu mpe ye mwana ayebisaki ngai ke yo oyebisaka ye mbala mingi kozalaka na mwasi na Congo. Eza biloko mpe ya koyebisaka mwasi te, ba rappel wana esalaka mabe papa. Eh, botya serieux. Jenny. Sake botya Papa, serieux. limbisa. Ekozala bien. Mwasi na Congo, azali mpe mwasi. Yeah, papa papa omoi so ya carlos abimisi mpo wana ya mwasi na congo mpo na comportement ya semeki jenny semeki jenny ao se comporte bien te na kati ya ndako ya na ngai so otali bien ntango semeki jenny balinganaka na ya carlos ya carlos aza na sante oyo na libumu azala na libumu esili semeki jenny azo se comporte mabe na kati ya ndako so nayebisi yo ke ngai leke ya carlos na ndako nayaka te mpo na comportement ya jenny bima Semeki Jenny, omoni lokola olobi ke yo okoko supporte nga te bima na ndako na nga Nakobima na ndako oyo te, oyo eza ndako ya ya na ngai. Nakobima na ndako te, oyo ndako ya ya na ngai. Papa, omona ba comportement wana. Omona ba comportement wana kaka. Nini oza kosala boye na miso na ngai dans ma présence? Omona ntina ngai nayila na ndako neti ya Carlos, ya molo. Nakobima na ndako te, ndako ya ya na ngai. Nalobi mpo nga nazala kimia oyo abima so obimi te liboso ya mundu Jenny, nayebi boye. Olobi nini? Nayebi yo moto okoma mokonzi ya ndako. Yo moto obala ngai, makambo nyonso ekoma yo. Mais nalobi même devant ton père, donc yo il faut lakisa ke Jenny, Nga nalobi te. yo nde oza yo. Ah, te. Yo pe tubo. Papa, nani? Papa. Non, papa. Pas jusque-là. Pas jusque-là, Jenny. Pas jusque-là. Papa. Eh, nakushimba, nakushimba, papa, nakushimba. Pas jusque-là. Papa. Non, non, non. Papa, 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 papa. Na miso na ngai, papa. Nalobi, Ya Carlos, ya Carlos, sika na. Sika ngai na okende. Omoni kaka alinga ngai na ndako na yo te, na ndako yo grand frère na ngai, mais ye semeki Jenny alinga ngai na ndako te. Nabimi nakei. Bon, ça va. Nakei. Tala, sika ngai nabima place na yo. Jojo, so. So. Melanga pema. Après, je t'appelle. Bima na monoko soki te. Na monoko soki te monoko te. Tala. Oza kosisa nga mpasi. Tala. Ah, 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 boni boyebi, ah. Ata na miso na ngai mokili oyo azali oza kobanga nga te. Ah, ah, boni boye, omoni yo osali mpenza mwana moko ya zoba naza koyeba te na miso na ngai mokili oyo azali osali mayele te. Papa. Osali zoba. Ozofinga nga zoba. Mais oui. Yo nde pene oza papa zoba. Papa ozobeta nga na miso na yo ozotala. Jenny, oh papa ozobenga zoba. Wana le. Hein? Oyo papa oyo aboti yo ozobenga zoba. Encore une fois, je veux te taper. Hein? Papa, papa, conseil. Zelanga nabenga ye moko Zela nekosela nayebisa. po deja nayoki nyonso ozokoma nini mabe babombaka yango te babatelaka mabe te nde tozobongela Mama, bebe yoka nayebisa ye. Bana bakendeki Kinshasa, bakendeki congé. bakepa nani Epai ya- mama yaka nazoluka mpenza yo Bakende- nayelaki yo te me nayeli yo Yoka makambo. John Koloba kolpekisaka na eloko te, te mama eza peine perdue mama. Oloba eloko nini? Okoloba na Eh. démon? Démon Bongo na okoloba- mama nati akoyoka nga yo. nakobokola mabe toyoki mama yaka yaka nanu mama pusana na yoka yo mpenza bien yokanisi yo oza nani Yoka na. Eh? Mama yoka na. oyo yo ndimi ofuta nga mpenza yango wana etwale na paso yo tonyokami mpo tobala yo mwasi malamu azalaka boye mpenza Eh! Mama. kota kaka bimisa biloko na yo Te, mama, mama. nalobi kende Mama. nazoloba kende na ndako na Mama, tika na, tika. kende Tika. namona kende Yoka na, tika ye. joni nga namona mwana mwasi oyo te na ndako Vanda nga nayebisa. okotosa Vanda nga mwana. te yebisaka nga na yo kotosa Nazotosa yo. Procédure eza na kulizulu molai. yesu nzambe alola yesu osalinga boye mpona Mama, vanda nayebisa. Toso. nakofanda te likambo ye Yoka nayebisa yo, yoka nayebisa yo. Tokenda ngo malembe. Tokozala pressé te. joni ndenge ozokanga nga boye nazomona ndeti ozokata Tokokende nango nakufa mama. yebisanga nakufa na nga Procédure ya Nga nazokufa na Mais yo place fo na yoka ngai. Eza te lokola oyoki kaka mbala moko agir. Tika ye avanda wana. Bana balongwa nanu Congo baya awa. Mama, koloba na mutu ke mwana oyo ya yo te. Na maloba kaka boye yango te. Johnny! Ekoki te. Donc yo osali no mpenza mosala mpunda ko Mama, likambo te. Nzambe aza likolo. Biso tokolanda yango tina suka. Oyoki mama, ye il faut approuver biso ke bana wana baza ya ngai te. En plus, examen ezali oyo bato basalaka. Tokosala ADN, tokotala soki baza bana na ngai te. Wana nde tokozwa décision. Na minute oyo neti wabo, tokosala eloko moko te. Tika ye avanda. Na yo boye nandimi te ke yo moto okosala buzoba boye donc ozoswa na yo mpenza bazemi na yo na congo okata. Okatisi nango lufu. Okatisi nango ye nango opesi pa mwana na nga John. Ah! Mama! Mama! Eloko yo osali ngai! Mabe oyo etolo ozongisi ndima na ngai. Otana. Nzambe akofuta yo. Eloko ezangi yo hein. Eh. Kobanga te, non eloko toza mwana moto omoni maseke mibale. Soki aza mpenza ndoki. Tout à fait sorcière. Merci na yo. Coup de chapeau. Maman, maman. Merci. Kota chambre na. Nzambe akofuta yo. Toke na cuisine ah! Eh! Nzambe mwana na ngai asali mosala punda. Maman. Ah, merci nano mpona considération ndenge oyokaki ba demande na ngai epai ya fort tuka papa nange nabanda nao na kosexcuse mpona makambo oyo sepasaki dernière fois awa na vie na ngai matembele en tout cas na présente bexcuse papa ngai naza aventurier te naza aventurier te ndenge papa, ma, papa matembele azo prétendre koloba ke naza aventurier naza aventurier te ngai naza jeune moko naza tellement sérieux raison pour laquelle naza koentretenir relation oyo na adoré puis eh, makambo eh, raison oyo epusaki ye aloba bongo to asalir ngai bongo na ti sikoyo nazo se poser baquestion nazwa réponse moko te papa en tout cas mille excuses parce que na bandaki koya déjà sans pour autant na yo ozala au courant te pour autant navandisa yo nasolola na yo naza na posa ya dore euh, nayebi te nayebi te soki euh, famille esengaka nini mais nga mpe naza na famille nayebi ke nakosala lettre il faut nasala lettre napesa dore aya nango mais du moins avant soki na précédé kokóma nano na lettre te naya boye parce que euh, na sentaki salut na sentaki humilié par rapport à acte se passaki jour wana nayebi te soki naye nanu kosenga pardon te soki naye kosolola nao te ça ne sert à rien natinda lettre parce que ngo concevoir yango te ngo recevoir yango te en tout cas papa naza ndenge bokanisaki te naza sérieux naza ndenge eh, vie na ngai alobaki te comprendre papa donc nyonso oyo se passaki jour wana papa nasengi pardon nasengi pardon nga naotinda lettre naotinda lettre ebandore comme ça famille ekutana ocomprendre combien de fois naza sérieux et puis euh, papa je vis seul na célibataire na célibataire nazalaka nga moko soki tembe ata sikoyo ata lobi ata mokolo nini ata tout fort to ata dore ndenge aza boye okokende amona ndako ezala na butu ezala na moi heure nyonso alinga ya aza libre ya koya naza ndenge euh, bozokanisa te ke nali nabala te na na mposa relation moko epousse nga ntina mariage alors relation yango namonaki eza moto mosusu te à part doré en tout cas papa naza ndenge oyo bozokanisa te ke nali ok merci nayoki yo ozali bato merci nayoki yo oza moto omoni ngai naza moboti papa naboti mwana kolinga te mwana azala akwa na mabe moko boye moboti nyonso akosepela te lokola te omikitisi obi te nasola na papa omoni koyoka ezalaka mabe ndenge nayokaki eh, oza moto ya boyeboye ozali moto nayoki na ndenge olobi omoni te meme banoko na ye sami belo akolinga te loyoka te tore boye likambo ekosala mabe mpo babotaka mwasi na moto moko te nasepeli na yo na lokola kisi ya mobali oye nzambe apambola ozwa courage lokola bito ozali libre ofanda na mwasi na yo nga moto naboti mama azali te akufa me nga moto naza na bango moto akosala so eloko azali te ok kobanga mpe eloko moko te oh. matembe ah. aventurier rk namona baaventurier mosusu mais aza na aventurier mais quand même courage azalaka nango te papa amikitisi mpe alobi olimbisi pai à part aventurier obakisa na courage likolo mais non papa ntango moto oyebi kayaka pa na nga aye na likambo moko boye babiloko ya boye luka oyeba nano matembele azalaka ndenge nini asalaka ndenge nini c'est un aventurier tout fait hein c'est un aventurier tout fait rk otiki famosa rk otiki famosa oyo koyo baaventure rk eza baaventure ça c'est quoi ça de baaventure na opla tozosala na bomelako bamoto kolongolaka basi bazemi kosala baaventure na mbongo donc ngai awa te oyo baza baleki na ngai oyo baleki na ngai papa nakondima te badore basouffrir nakondima yango te lokola responsable na confiance opesa nga eke oza courageux hein oza courageux. Zela, otangi kombo ya Famosa, Famosa mwasi na ye? Abe, eka, Caligula, Caligula, babengi ko Caligula pourquoi? Ok, merci. Kabula bima. Eza ba aventure? Che! Aga, sale! Bapesi Caligula, mosala na aventurier, RK. Sala ba Ako aventure. bape papa na bala doré, na ba libre, nzoko bima na Formosa. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Bima. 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 Nanga. Bima. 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 Mais non, koloba nanga te, koloba nanga te, koloba nanga te. Koloba nanga tout à fait petit, koloba nanga eloko moko te. Na moment important. C'est quoi ça? Na moment important. Papa tiens libanda, papa tiens libanda. Eza ba petit. Tiens libanda. Oh, boni boye quoi? Doré, olinga monguna. Doré. Papa zela zela, papa zela nanu. Oza ndoko ofandisi ngai na elima. Oza ba papa aza kondima biloko Yaya, jamais. chance oya. Nalekisi mpe motema. Papa akende na ndako, akende na ndako. Kende na ndako. Po awa namoni Kende na ba ndako. laisser aller, bozo Allez. ba laisser aller. Kende na ndako. Akota na ndako kuna. Deux fois. Nalobi boye kota. Tokende tokende na ndako. Un, deux, Doré, deux fois. Doré. Un, deux. Tokende na ndako. Po awa namoni atikala na Yo, yo. Ah, Kende na ndako, kende na ndako. Kende. Doré. Donc nga nazo kota ozoboya. Papa moni seke natika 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 responsabilité na bango. Natika responsabilité na bango. Donc RK c'était un aventurier papa. Aniataka popularité déjà boye même parlant kakota asuka na sanato. Mwana mabe mwana mabe mwana mabe. Sami Bela aloba eloko oyo. Jeu de Mercedes aloba eloko oyo. Bana na nga bayokaka te. Na ngai na rappeler yo kaka nde tosolola elobi biso faut tozonga Luanda ah faut tozonga Luanda non C'est à dire quoi? Papa quand meme ndenge situation ekweyaki dejà to comprendre que papa na biso eza papa Alain bon papa oyo abokoli biso kuna ye pe ayebi eloko te normalement biso toyaki voyage après tozonga bo permettre biso tozonga tosolola na, na papa John. Mon fils. Papa. Euh, c'est à peine que nauti ko découvrir bino. Euh, bozala souci na nga. OK? Naboyi te bozonga Luanda. Naboyi te. Mais bo patienter mwa moke. Boko brusquer biso boye te. Hein? Je suis votre père, ma fille. Je suis votre père. Hein? Bozwa temps tovanda bino même 2 ans, 3 ans et après vous allez rentrer. Hein? Moi, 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 si- s'il s'agit, j'appelle votre père là-bas, expliquer bango que boza bana nga, je, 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 je suis prêt à le faire. Nako perdre bino te. Non, là là toyoka na bino. Tata moko azalaki na mbongo ebele, amikumisaki na bozwi na ye, na esika mbongo ezala mpo na ye. Ye amikumisaki moto na mbongo, oh, mbongo ebongwani nzambe na ye, mbongo etindi ye na makambo ya mabe o, na esika ya kosalisa bani.